lo sako mambenga oyaka totunga ofensi ya batamayele tutaliba na yetuka moko ekwater mambenga boka na biso RDC Congo okitunda na mapamboli tambe akabolaka bato na bato na bituka na bango bandeko biso bangala tambe apesi biso etuka na biso ekwater mambenga. Merci encore une fois de plus, merci. Na bandeko na biso ebele à travers le monde. Bozalaki ebele ebele na émission Oyotai Koleka pour na likambo etali présent à CESAC. Donc mon amboka Christian Bosembe. Tellement to lobelaki makambo wana bandeko ebele na poto ba bengaki. D'abord to pesi bino mbote na ndenge vraiment bozalaki ko réagir na ba message na bino ba msusu wana iko benga même na téléphone même si les autres ont reçu appel au moins 8000 appels coup de fil téléphone n'engage pas souka. Merci na ba boni na biso nyonso à travers le monde bozana Paris bozana Canada bozana même ti na niveau à Australie. Merci puisque bozali vraiment ko mi intéressé mi ko mambo je le kana province na bino ya Équateur et puis na Kinshasa parti hop mana moni de ko Ernest Bokechu donc on appelle na mwana ya koto donc mwana mabele hein donc ba mbote place aux alliés en France na Paris Ernest Bokechu mbote donc boende zalaka et puis ba msusu to banope sarabino ndam talaka ba kombo mweto kanganyusu na mutu ezalite mais à la longue ti monsieur Sila borozo ba salutation na bino à partir ya poto biso dans la problème na bana poto te tozan la problème na bana poto te tozan la problème na mutu moko te oza na poto pe balobite ke batu nyonso bazaka na poto ba kenda na ndenge ya mabe ou be ba kenda ba texte ara mapango non faut pas comprendre ndenge na zoloba ba o ya mutemo mabende bazo comprendre makambo ango à travers to lobite ke batu nyonso mais action ngala sala na c'est ça que te. Mais les Congolais, tant que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez intéressé tout le monde. Christian Bosembe est jeune, il a une carrière, il a un peu de temps, il a d'abord un peu de un problème dans tout. Et nous avons un peu de temps, il a une chance, il a une place comme président de CESAC. Est-ce que ça m'a bien? Est-ce que nous avons nommé qui est une ordonnance présidentielle? Il faut à rejeter offre wana, je ne pense pas que nebo wana poto boso ba pesio musalo yo ki ordonnance komi ADG a na Kinshasa na Congo roboya te biso lobite ke non il faut batunyo so boso na poto po msuba réagir ndenge ni na ko lo baboye biso za ko soutenir bino po mona biso zo mona paste na lobi na Congo to ba mona passe il y a des cas. Même na poto place bozali ils en a battu bazar pour souffrir bitumba ils en a est na mboka na biso biso nous to congolais nous tous en a kati ya Congo to telemeli yango tout ça ko bunda et puis to remercier chef de l'état ndenge a pesi biso mon mboka Jean Pierre Bemba Gombo comme ministre de défense ba imoto boyo ka kalaming te histoire wane ko changer histoire ko changer toujours remercier Fatih Béton bitumba oyazo bunda bande ko nangai et ça va msuba tika poto kala ba msuba sala 30 ans 25 ans 20 ans 18 ans ba ebisuma mbwa Congo te mais biso ba tout zona Congo to vivre réalité to zo ebisa bino ke mona mboka président de la république Fatih Béton azako bunda pona ko changer système boye bitango yeka lo ba ikaye système ko déboulonner na ko déboulonner ba msuba tika te bandi mais la ki était le lobo ndimelié à déboulonner. Vous avez un système à déboulonnage Jésus salé masiko na Congo. Na kanisi bozolo na masolo ya mwana chuchu honorable wana. Et c'est parmi makambo oyo tokoloba ke merci na Fatih Béton. Tout le système à découvrir ti batu moko ba infiltra Congo. Tout le degré à infiltration bo ti muto komi député national.
mbula na mbula infiltration afanda kawana zokaba imolima azaku na tina ngote po abumande ba carton na ba container ya pillage ya mboka na biso Congo démocratique ozomona ke mutu moka za na 14 lokola budget ya mboka ba fois et le poto découvrir ba comportement wana et ça merci na ba service lelo mona tchutcha za devant ba juge pour donc piriger ma peine et tala degré à infiltration tala bi lorobi sur holingate alors siko grâce à nani na service na elle vigilant ya chef de l'état Fatshi Béton na ba service au baza ko entouré trobi bravo siko likambo aboye to se pelater pourquoi il faut topé ça bravo toya ko sunga chef de l'état toya ko sunga ba gouverneur na biso toya ko sunga ba kondi oyo bazana Congo démocratique nde bozana poto wana bo sunga biso susi na biso muntu za awa to wana Congo et mission to sala ngona mbandaka to sala ngona mana Coquelette ville to benya ngope mbala moko Équateur TV pour dire que bo tala ka biso to pesa bino makambo oyo za awa ba réalité oyo za awa ce que to okumisa gouverneur na biso pour anini mbandaka ezalaka molili ebele kutu bozana poto anso na ba période wana so ba zongi se kiona mbandaka ofanda même pas 48 heures ofanda te olinga même pas ko sa 10 jours 3-4 jours mbandaka okosenga mbala moko zonga mais lelo to yo komona changement gouverneur bobo boloko ayé a latisi province ya Équateur robi ya sika yango komona ke babundisaka mutu aza na nzambe te sozo bundisa mutu aza na nzambe nga na mona ngo boy ezaka lokwa mutu moko la muki na tongo lokoto na mbandaka azui dero pepe ebale tala so degré ya pensée ya mutu wana tango zo bundisa mutu aza na saint esprit mutu ya pesa nzambe abonzela nzambe vina ye ke malgré fonctionne ye malgré makambo za nango ba charge ya l'état za nango atia ka premier lien nzambe ezalo kwa yo mutu zo landa biso yo mutu ozo landa biso oyo la mukaka na tongo ozo sambela nzambe opesi programme na yo ya journée na maboko ya nzambe so bato bali ba combattre yo ezalo kwa mutu azui likanisi azui cantine a pe pa ebale est-ce que cosa possible et cosa possible te olamugi na tongo olubingana ke ko pepa ebale alors mutu ya sambela ka mutu ya pesa nzambe vi na ye azalo kola mutu oyo amikotisa na kati ya mulangi alors mpese soka yepo mpese soka za na mulangi soki soso ya doda ye dodo jamais ko doda ye elobande onanga kul matop serviteur de Dieu alors ba danger de mort alors ba le roman est très capital so moni mona kema kitina nzete keba papa na za ipembeni alors ngana mibenga amona kema soro yo karaba kundulu ba kundulu ba fitanta ka c'est bien moi l'original alors kangama na nzambe kaka kangama na nzambe likopanyo so mona ba kosala sala sala wana e kubandu simba ka simba rate pozana ba tumusu po a vivre bien ezana mutu musu po bonga po lier par jour akende ko zwa moto obeta li solo ya kenene ko zwa ka moto système ezara ba kezo moto pa muninga mais olia zwaka moto akende akansi ba opimele moto il faut banda kotonga mama camarade na ye abeyoki li solo te lobi museka na fete ba pimele ke kiti nta ninga lataki aye ba pe ko lata te koto rouge koto vert mais ya lati bongo ponza ma pese possibilité ya lata kaka ndenge ya lati yo moto lata kano kitoko suka na lata kitoko la kisa payeti o la kisa paye mu komo te te balata ka boete mais ozo tonge ka mbala moko mutuka muninga yoku tutamola makolo muninga otamwana mutuka na ye ne fiske ya moins cher mais yo zotonga ye dala mutuka na ye atamola yo ka so ntena camion mais o ya yo ta vélo ezate donc blo mo se photo éviter yango yango to lobai ki nzamba pamboli mutu mapamboli na se pe na ngo parce que lo ba ko se pe la pe na o ya yo ndeni biso ko se pe la ba beti mutu to se pe to sa ne mission mo awa to bi merci ne bo beti la ki biso ndeko na biso ndenge bo beta ki ndeko na biso wana vraiment to yo sepela to remercier bato yo nyonso ba beta ki ndeko na biso président Christian Bosembe biso to yo sepela tala sko philosophie wana na fandi ka boye na liba ndeko to sepeli po ba beti ndeko na biso Christian po Christian pa na nga azale ki na nga na zo sentir pas wana kati ya makila azape mwa na nga en d'autres termes na sepela na o sepela te
yonga tano naloba ki bongo nalobi ke bande ko msuba ke na poto ba teksa ka ba parana ba uma pango ezapeli kamba solo me ba misupi na ba kenda na voix normal bazape kuna bazape ko aider baza ko aider baza ko soutenir hein omuni ba tombolo ba boka na poto na sale o changu pina na kata bas bilamba ba jite ba jite otinde libisu na bomo to zwa ngoto sale to pesina ba orfelina bano ba ozanga na ba bilamba ko lata na ba orfelina bande wa poto pousa ile biso biloko wana ye awa to filmer ngo no siko na ebi ke to za biso na bino to na relation ma solo wana bezo solo na ngai en privé a partir cele image na régie ou benga na solo la biso ba to to ndimi to ko servir province na biso biso ba to ndimi to servir Congo na moyi te to za na bande ko na biso jamais mo na moko aboya para na epo aza pauvre. Mon amour a beau y parler, n'ayez pas à pauvre, parce qu'on m'a rappelé papa. Papa t'a mouta liboma, combo n'ayez en de lata. Papa t'a mouta liboma, y'a mouta bota qui yo. Cela veut dire grâce n'ayez de yo, mon ami mokili. Papa n'abiso y'a le roi province n'abiso. Moutou mouta robo axango. Oko masko yo. Attendez, vous changez la nationalité, on a même beaucoup à la binoga yango. Nakate mouté mouébika ke Congo, mbokananga. Ya omoni biso likamba Kongo to kotaka ya lokwa bitumba moko zo kota sans otuna oyeba likambo mule kino bazo bunda makile bimi yo bana kotuna teke telemana nzaki ndenge ni te oyaka mbala moko obandi bagara na simande ba koyebiso ke lekino mutazaki na infraction obeti eta na ndako gangele ke prochainement ko sala kabongo te po vrai parent yaya ya bien neto ya bana mike omoni lero na trop philosophique lero na opesa mwa makambo ebele bele na omata mata na opesa mwa conseil na bandeko bazo comprendre ma solote. Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit papa tu as dit papa tu bino. Papa que tu as dit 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 na classe as dit que toujours les premiers les deux. Tu as dit que moral. Même si papa que tu as classe que tu as dit que tu as dit que tu as dit toujours ngai papa na bino moninga changa mutu na sete metang msala ne pe ko bunda bitumba abanda pe ba obisu na banda to ba banda pe ko umbaye mais jamais ya rondi ma defete wana so moninga betio betaye nga papa na bino nga mama na bino moninga changa mutu na sete komba ngo pe to monate voilà un peu ma solo bana poto nga na bino to abina ensemble tous ensemble melo nga na zo boyende likambo ba kombata. Tout ce que nous combattants, est-ce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez résultat à combat, vous avez dit que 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 vous avez dit ba conseil les a souté na ebité biso tozo lingabo ya kosala biso ba don wana neti fali poupa a sala yango ayena goma a pesi ba don o petit na biso inosbi mona mukia bandi carrière ka lobi lobi awa inosbi na ebike ye pe azolanda inosbi a construire camp. Quand mon bimana na Goma, on les a canté. Bisous trop kende. Pour tout ça, pas image de ma province, mais sous la touche la bino. Ah, peine à Zoloba. Heureusement, maintenant le bamba kamboi sama pekona ba joueur nyonso ya RTE ya biso ya bana o ya Équateur awa ko bana na ba gradis bokese ba isama peko ba nyonso ba o ba sala ba carrière na bona na Léopard du Congo pe le lobaza awa ezana ba vie na biso ba coach Ibenge. Tout le monde va Evra. Parti Kema, tout le monde va Evra. Awa. Avons besoin de tout le monde. Et puis, awa to tia et puis to banu sala ngobongo to so na gouverner a pesa bino ba terrain to na bomboko so boye ba bana poto o ba ebimbanda ko na bomboko ba to ko construire déjà bo somba ba terrain bo sele so kan ba na diaspora ba lak sa na koto ba na mikili. Ba mikiliste. Bosu kakana kini teo tongi na bandali mbandaka. Weba daji mwa luba kote na bisu olaka nkema ufuwaka umbolo. Olaka lankema ufuwaka umbolo. Bwana mboka batu yeza bie. Mesiko makila na yeza haka awa. Mama bote okoko rasino yeza awa. Esala asoni tege na mbandako yebo ula na hotel. Wana adreste.
Mais sous son adresse, c'est ce que vous avez fait. Tant que vous Goma, tant que vous avez fait ce que vous province, ni avez Congo, tout ça, maman, mon papa, mon maréchal, mon bouton, l'oba. Toi, on a besoin de bouillir au sable. Je vais venir sur la Bernan Tola. Je vais venir sur la rapport de Tala Benganzi. Tala Benganzi. Maman Janine Yanga. Je vais venir sur la Tala Nina River. Tala Nina River. Vous avez belé. Vous avez poto bazonga avez dit que vous avez dit que poto avez pe azongi vous avez pete. Ce que biso avez biso na avez dit que provoke ka bino. Dit provoke bino avez dit que vous awa. Dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez bino. Que vous avez dit que vous depuis 2006. Mambo biso bandi ko lobo yo e belé ba lobaka nanté 2006 et puis générique nanga les générique ndeko nanga to tout le peuple congolais au luki nzambe kolon nzambe so e beti bona mona nkemalinga lo ba mikalonga nga yo appellation bien contrôlé ti ba vie na biso ba papa wimba ba immortalisa biso po to banda lo mambo yo kala to kolika na mambo mande fo komi pembe kana mambo lo ba ka ba tige ba caméra kana biso ka micro micro to sa ka bilanga te biso ka micro to orienta ka batu to orienta ka batu na lo ba ke so ko lungo sala biso ma beza lo rozu makanisi un jour la mungi na tongo mongo boye o pepe balé tay balé ngo na simana nga za e balé fleuve fleuve Congo ba mbisi ezawa ya dega boya papa gouverneur a ko pesa bino ba espace papa gouverneur bobo boloko a fungoli motema. Il y a un osco, il y a tout ça là-bas, tout ce qui ça. Tout le monde qui a tongo, tout le monde qui a posté n'importe quoi. Pour dire, tala, mon condi, à quelqu'un qui a son terrain, mon boye, pe ba yo kanina moutoua terrain, on a te, bongo a peksi moutoua na papa. Tant que vous avez un canis à coco, ça a un combo ya ba condi. Vous avez peut-être que vous avez un maudit. Aux la maudit malédiction malédiction et goyana mutu nyoso za ko respecter autorité établie par Dieu. Toute autorité vient de Dieu. Toute autorité vient de Dieu. Jésus a l'obat rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Awa na côté à César to respecter bakonzi to respecter ba information le kutabo bozo sala pour salir image ya nani. Gouverneur des provinces, ceux qui ont un bateau, ils ont respecté la valeur et le bateau. Ils ont gouverneur, papa, na bisho, oya équateur, bobo, bolo, ko bolombo. Humaniste. Moutou ya kimia. Un bon père de famille. Akouyou ko zota li kanissim, kolomoko te ya ko torturé moutou. Na règne na ye koutne to fandi awa liberté d'expression. Babé tara moutou te. Ba inquiet tara moutou te. Mutatikala oki manda kuna ete residence na ete mwasi na ete. Paboto la mutu mwasi te. Pasala ka mutu mabete. Bo mutu andengi wana ufanda kawa batindi yo. Bo li nga bo sala kombo. Tokotanga ba kombo na bino teme. Bo ye ba ke gouverneur de province. Azana likambu moko te. Alamuki na tongo. Information andengi wana pezate yo skandal moko. Na vili na biso pezate. Ezaka ake mutema ki ndoki. Bato angope bozo bundisa. Bozo bundisa mutu. Bozo bundisa mutu. Mutu angope boko kakakolongi sa ete po azana nzambe. Botika te. Tango bundisi mutu. Bundisi mutu. Mutu wana bozo koka ete tika. Oya obela guatre. Et le bina pasteur Walesa. Malade monsieur ko bimelo ko monongo zo ebana te monoka libu mezo vimba, pandi zo vimba. Loko zo lo baloba mbebo pe monoko pe e vimbi. Alors ko comment malade ngoni songi songi. Comment malade ngoni likundu. Comment malade ngoni tema mabe. To bundisi muta ko ya kate bo tikit. Makanisi ro pe pa e bale. Su bina ka kitunga boye, ou be zo e kolo, oké na pompe o tia mai. E otonda na 100 ans. Otu na ngulu. Et retourne à te. Mouté mama B. Boza rola moukana tongo ka. Bola moukana tongo. Toko salan dengeni ni poto kwe sa tatoye. Toko salan dengeni ni poto kwe sa tatoye. Tata angwa zo kwe ya te po mouta simba ye. E zara éternel Dieu tout puissant. Otiki na bino kaka. Po tango zo timou la liboulou. Moutouana tango zako tchama bolo ngona se. Azako lele pa yankolo.
malédiction ezakoya mabulu nyoso bokotimola bokoya na kati nango olobi mabe makala ya moto moto ezokitaka na mitu ezokita na mutu botika gouverneur de la province de l'Équateur mona mboka bobo boloko bolumbu a continuer ko sala musala nenga zusala ezo mona na mbanda kaboy biso sepelinde bongo ba mwinda yango wana balabala yango wana misala nyoso malamu kana te talaka na ngolu na ye na signe ya reng na ema kambo sikezo kota na Congo bozo mona te botala ndenga honoré ba kimbangiste il est le seul oya lamuki na vision ya fatia lobby ordonnance présidentielle pour na ko honorer mémoire ya prophète Simo Kimbangu oyo abunda pour na race noire alobaka ke lobby mindele barosa ila bato mwindu loposo mwindu e okoma na valeur loposo mwindu e komata loposo mwindu e kotombwama prophétie a Simo Kimbangu fati beton a tali tonore tatoyo oya ye pona ko pesa valeur na mutu poso mwindu mindele bazoye ba valeur ya Simo Kimbangu bazo kende kuna na nkamba mais biso do fandi a toye ba ki valeur te révélation ya fati beton a tomboliao gouverneur de province le Kola Tambola a toujours une vision à Fatih Beton. Azali, le seul où est Telemaki, ben il mange Yangoana, à Keina Kimbangu, à Sambeli, à Tamboli Makolo, Nzela Moko, Naba Kimbangiste, à Zumaloba, à Tombolipe, Mongongo pona kopesa merci na chef de l'État et puis qu'on renforce bana Équateur na message ya unité, ya paix, ya tout ça là, bomoko pour l'émergence il y a province, il y a Équateur. C'est l'image, c'est la bise de l'image, il y a papa gouverneur Naba Kimbangiste. Nous avons dit que nous sommes en Équateur, nous avons dit que nous sommes en Équateur. Quand nous sommes en Équateur, nous sommes en Équateur, mais nous sommes en Équateur. Nous sommes en Équateur, les six, ils allaient inspirer le président de la République. Ngai na lobaka depuis akenda ko zone sa bonde ko na Israël ba fungola yemiso. Ba beteli ma bok. Kibangisme oye. Mokolo abi Singapore na nini? Mangumba ezali ebele ya wana Congo. Ezali na mokolo ba tikeli ya ngote. Oko mona ko. Na Congo mobiba pe ba pesa église Kimbangiste. Mokolo, na parmi 365 jours, les alli ma bombe mi en Zambé. Kimia, Mokolo ya lelo, soki toza kanali kam, tolo banakate, to kangama binemi, to nin, oya koti kala nango ye moko alingi. Ah, la wana na moni mbala moko, kulutu nangai Bernard Tola, excellence. Merci beaucoup nandenge to zongi bomoni bino moko gouverneur des provinces selongona ba kimbangiste inde tina katias mabele sans toi on a benda to longoli ba sapatu pona honorer Simo Kimbangu pona repesa valeur na mfumu Kimbangu to longoli ba sapatu gouverneur des provinces assembly na bango a lobby maloba ye lo kola zaka papa solution a pesi ba solution na masolo mususu o to lobango na TVT Boyende ezalaka. Boyende ezalaka. Mokonda lobby ekitina se etosami. Remerciement na bandeko nyonso na bandi na ndeko na ngai pati bokechu. Pati kema na États-Unis pardon, pati kema yende mutuna biso tozelaka ne Western ezaka wana toyebika ne mamango ezalaka. Pati kema a ngai ndenge ezalaka kaka. Kulutu Bernard Tola. To pesi ba salutation de partout place aux akuna depuis hein depuis le Panama to pesi ba mbote kulutu benganzi Valère ne yangwana Ernest Bokechu na France aux en Paris Ernest Bokechu na Panama to bosani yote boza ebele dadin tola na Paris
mon papa Bernard Tola donc vraiment place aux Ali mais selon ka yo ebika ndenge za la na Panama biso to zaka awa pona biso to za awa pona bino biso na bino to za boye ya bo benga biso et ça la rappe bien muto na besoin pas ko ta contact nanga directement au roko tape mbala moko betika plus 243 plus 243 85 48 67 311 on a numéro nanga direct plus 243 au Betika à plus 243 85 48 67 311 on appelle na WhatsApp directement toro solo la bas suggestion tolo balikambo toro loba tolo balikambo toro loba biso toro loba na biso biso loza pona loba ezali mabete merci na bino nyonso bozala ki wana ebele to pesi bino ba merci to pesa un grand merci na mutalamba ki ba image pour bozo biso cele image c'est les images vraiment tout le monde mastos hein masolo ya kitoko na bosanité na pesa na excellence na biso son excellence à trésor bisalo hein mon amouké osant bien et la valeur n'attend pas le nombre d'années son excellence azawana na bosanité li susu mama présidente et assemblée na biso wana mama ya bana mama Marie José Molebo et sans oublier hein Kembo Imbamba, confiance du chef. Il y a un sala côté à Djombo et Zala. Place à Zali, ba salutation. Et belé, et belé, et belé. Et puis, na bo sanité, staff Mobimba. Hein? Staff Mobimba, au Balanda Abisso, Mama Jida Iyongo, hein? Mote Miami Kalongango, place aux Zali. Bilo Rono Yango, na ba salutation, et belé, belé. Au revoir. Tokutani Mbala Yassima. Na émission Abisso, Yabalandi, Équateur. TV, bye. Le Sako Mambenga. Oyaka Totunga. Ovesi Abata Mayele. Tuzalibana Yenduka Moko. Equateur Mambenga. Boka na biso RDC Congo, boke tona na mapamboli. Tambe ya kabola kabato na bato na biduka na bango bandeko. Biso bangala, tambe ya peti biso, etuka na biso, Equateur Mambenga.